Charmant. Bien-aimé, bonsoir de partout vos états en Kolanda Biso. C'est que tant kaka oyoki déjà bongo, o comprendre que za émission na yo détaché le que yangonde komiko banda sikoyo. Alors tolobi lokola nzambe a pesi biso temps oyo poto koka kosolola. Yango na lingi ne fiske 1 minute to pesi nzambe wana merci pona bolingo na ye. To bondeli na kombo na Yesu Kristo. Nzambe monene, Nzambe na bikamwa pe Nzambe nelonga. Opesi biso makoki ya kosolola ensemble na peuple na yo. Na lingi de partout oyo moko na moko o contacter po akoka kolanda biso Nzambe tika faveur na yo ezala pe lipata na yo monana. Oza mokengeli pe mobateli na kombo na Yesu Kristo. Amen. Oui, tolobi merci et pas na Jésus parce que a accordé biso temps ya kolanda masolo ensemble po na kombo na ye et tolobi pe Nzambe apambola yo oyo 8 ans ya kokota po na kolanda biso de partout. Alors, topamboli pe Radio Africa, topamboli pe La Joie du Ciel Mobimba. Yango oyebi émission na yo eza détaché le eza juste émission ya bofungwami. Tango zo kakaka yango ebandi pe Nzambe atie yo po koka kolanda biso. Nayebi te soki déjà ozalaka kolanda biso parce que programme eyebani et peut-être pe tour na oya liboso ya kolanda biso yango yo. Yango tolobi ke émission zolanda ezali détaché le eza émission ya bofungwami epesami na le pasteur Jean-Paul Njate Wemba ya église prophétique évangélique La Joie du Ciel oyo ezwami juste na avenue Bambili tozali na commune ya Ngiringiri entre Sayo na 24 toza musika te na Molar et tozali pe na paroisse na biso mususu oyo ezali na Makala toza juste na avenue Kodia. Alors pourquoi na lelo eza ya lipamboli yango lelo toye na thème parce que la fois passée nous avions parlé sur les ténèbres et cette fois-ci nous voulons parler sur comment mettre fin à la souffrance. Des thèmes tomatina yango na pourquoi oyo na lingi bisko zolanda biso ozala un peu attentive et je crois oza na stylo parce que des fois nalobaka toujours simbaka mwa stylo mwa papier ezala pembeni ekoservir yo na kozwa biloko misato. D'abord okozwa adresse na biso dd ozwi numéro na biso et en plus ozwi pe ba verset biblique parce que yango nde eza liloba oyo soki ekoti na vie na yo pe échanger makambo. Alors lokola déjà ezali ba question biblique il faut pe réponse ezala biblique. C'est pourquoi tozoleka mbala moko na makomi tokende kokota kotala un peu lelo elo nini oyo toye na yango parce que thème tozoloba lelo ezali ndenge nini mutu akoki kosilisa vie ya pasi. Ya vie ya pasi eza vie oyo eza autorisé te. C'est que tant mutu akomi déjà na vie ya pasi c'est que abebi alors kobeba et utaka awa na mokili parce que awa na mokili tozali imposer na puissance moko ya ténèbres ya molili ndenge tolobelaki la fois passée. Quand on parlait sur les ténèbres totalisaki que ténèbres ezali juste na deux sens. Sens na yango étymologique ezalakisi molili butu. Alors na sens na yango mususu ezali que ténèbres eza kozwa pe forme ya en secret. En secret yango nde tokende kobimisa terme oyo bazoloba occulte. Eska occultisme euti c'est que makambo ya kobombama ebatama yango nde ezosalema na secret yo koyeba te omona kaka na normal boye ozomona ba complications. Or en réalité spirituellement il y a des choses qui se font oyo oyebi te. C'est pourquoi lelo tozosolola un peu comment mettre fin à la souffrance. C'est parce que ozolanda biso soki pe oza na facilité ya kobenga voisin benga ye aya parce que tokomi déjà na batemps ya suka faveur ya Nzambe il faut écouter. C'est pourquoi Pasteur Alain, je crois au kotale la biso verset na mukanda na Luc. Lelo tozo solola na Luc chapitre 19 tozo banda pe na verset 19. Nde eska toza lelo. Nanda couper oza na facilité Bible eza partout ozwi ozo kende kotanga yango chapitre 19
verset 29. Luc chapitre 19, le verset 29, je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Lorsqu'ils s'approchèrent de Bethphage Tangu bakomi na Bethphage et de Béthanie, na pembeni ya Betani, vers la montagne appelée montagne des Oliviers, pembeni na ngomba oyo babengi ngomba ya Olivier, Jésus envoyant deux de ses disciples Yesu atindi bayekoli mibale na kati ya bayekoli na ye, en disant, ayebisi bango, allez au village qui est en face. bokende na mboka oyo eza liboso na bino. Quand vous y entrez, Tangu bokokoma, vous trouverez un anneau attaché, bokokuta mwana na mpunda akangami, sur lequel homme ne s'est jamais assis. mpunda yango eza oyo nanu mutu moko amatela te ya sika. Détachez-le Fungola ye et amenez-le. pe memela ngai ye. 31. Oui. Si quelqu'un vous dit, Soki mutu akotuna bino, pourquoi vous détachez-vous? po na nini bozo fungola ye? Vous lui répondrez, Boko yanola ye, le Seigneur en a besoin. nkolo aza na bosenga na ye. 32. Mm. Ceux qui étaient envoyés Ba oyo batindamaki wana, allaient et trouver les choses comme Jésus leur avait dit. tangu bakei bakuti makambo ka ndenge Yesu ayebisaki bango. Seke tangu bakomi bakuti mwana mpunda pe no bakuti mpunda aza ya kokangama. Et en plus tangu balingi bafungola ye, mutu moko aye ko s'interposer bozo fungola ye pona nini. 33. Mm. Comme il est détaché l'anneau, Lokola babandaki kofungola mwana meme oyo, ses maîtres leur dirent, bakolo na ye balobi, pourquoi détachez-vous l'anneau? po na nini bozo fungola ye? 34. Mm. Ils répondirent, Bayanoli, le Seigneur en a besoin. nkolo aza na bosenga na ye kaka ndenge Yesu ayebisaki bango. 35. Oui. Et-il amené à Jésus l'anneau Pe bazwi bamemeli ye Yesu. sur lequel ils jetèrent leurs vêtements Tangu bazoya na ye, likolo na ye batie maputa, batie babilamba likolo ya mpunda. et furent montés Jésus. Pe bamatisi Yesu likolo na mpunda. Amen. Amen. Merci, Nzambe ya lola amona yo. Bien aimé, je crois, Olandi lisolo ndenge batangi. C'est que awa bazota lisabiso vie, awa ndenge bazotanga nyama na ba ainsi de suite. Lelo toza na lisolo ya nyama te, toza juste lelo kobeta lisolo ya mutu oyo aza kokangama. C'est que tango zota la histoire ya nyama oyo, eza nyama moko déjà il faut azala na succès parce que aza nyama oyo lelo tokoloba présidentiel. Mutuka oyo ezokumba président. Mais dis-moi, avant ya kokoma na niveau ya kokumba président, et osutuka eza ya kokangama. C'est que amene vie ya pasi, or que pona ye, nzambe atindaki ye na pasi te. Nde peut-être ndenge pe okozala ozolanda na pokwa oyo. Ozo souffrir na ba domaine ndenge na ndenge. Or oza mutu akosouffrir te. Po en soi, nzambe atindaki yo sepe. Mais oye na mokili esengo eza te. Complication. Eza na singa ezokanga yo. Ndenge nyama oyo azalaki. Aza nyama il faut atambwisa Jésus. Mais avant Jésus aya kokoma, nyama azo souffrir, aza ya kokangama. Nde peut-être pe ozolandanga na poko oyo. Ozo mene vie ya pasi. Et je vous assure que c'est peut-être Jésus a commis na nous te. Ta musu pe okoyebisanga osambelaka. Bien sûr, kosambela eza nango problème te. Eza lokola mutu, mususu aza na kati ya ndako ya libala. Mususu aza na libala. Yo oza na kati ya ndako ya libala to oza na libala. C'est que eza biloko mibale. Parce que kozala na kati ya ndako ya libala, ata ba rideau pe na kati ya bandako ya mabala eza la kati. Okuta pe rideau eza na kati ya ndako wana. Eza ndako ya ba marié, rideau eza na kati. Okuta pe peut-être ba porte eza ndako ya ba marié. Mais dis-moi o eza important eza kozala na libala. Alors, awa Jésus il faut amata mpunda moko, me mpunda ngo ti lelo azaki nanu ya kokangama. Ti ndenge Jésus alingi akota na mboka oyo, akuta ke mpunda aza nanu ya kokangama. Or que Jésus ndenge azokende mpona kokota na mboka oyo, eza po fin du monde pe mpona ye ekoma. C'est que aokende so akomi na wana afete esili, bakangi pe ye akufi akei. Or,
akoki kokende kokufa nanu te soki afungoli ndeko oyo aza kokangama te. C'est pourquoi omoni asali manœuvre nyonso aye kotinda deux disciples. C'est que auparavant punda nde abandaka koluka Jésus, mais lelo Jésus nde akomi koluka mpunda. C'est que ndenge olanda nga peut-être oza na ba complication, osambeli trop, oluki Jésus trop, et voilà le moment oyo siko Jésus pe akomi koluka yo. Yango atindi biso to ya koyebi biso ndenge ozolanda biso wana ke ta ekoki o Jésus akomi na besoin na yo. Alors apesi ordre alobi bokende bofungola. C'est que tango ozokende kotala banda na verset 29 tina 30 bazotalisa biso lisolo ya ndeko oyo malgré aza kokangama mais aza mutu ifo amona bolamu makasi na vie. Mais dis-moi, avant amona bolamu aza nanu ya kokangama. C'est pourquoi lelo aza na besoin ya kozala délivrer. Aza na besoin Jésus apesa ordre. C'est pourquoi tant que Jésus azopesa ordre baye bakomi pe bakuti aza ya kokangama baza na obligatoire ya kofungola. C'est que lelo ndenge olanda biso wana quel que soit niveau ya souffrance oza na yango tozolinga te toyeba nani akangi yo, mais dis-moi déjà oyo akangi yo asi comprendre ke kofungwama na yo ekomi. C'est pourquoi okomona ata tango moment ezokoka po otelema oya esika yo koya kofungwama okokuta ba ordre ezopesama ndenge na ndenge okozala olingi oya boye obeti na poche mbongo ya transport eza te elembisi yo keya okende makolo esimba te. Alors eza ordre ezopesama na ndenge ya ténèbre na ba oyo babloka yo. C'est que moto akangamaka pamba te. Yango lelo ndenge ozolanda biso toza na quelques points tokolakisa yo o comprendre nani oyo aza na besoin ya délivrance na vie na ye. Parce que awa mpunda oyo aza ya kokangama mais dis-moi aza na besoin ya délivrance. Akofungwama ndenge nini soki bato akofungola ye baye te, mais yo heureusement bato akofungola yo bango wana baye. C'est que ndenge ozoyoka liloba oyo eza liloba ya pasteur te, eza liloba nzambe, et c'est cette parole qui a créé toute chose. Tango oza na kati ya koyoka yango c'est que eza processus pour la délivrance na yo. Alors comment okoyeba ke naza na besoin ya délivrance? Parce que awa mutu azo vivre mais aza ya kokangama. Mais dis-moi azo vivre nde omoni ba français balobaka ao vivoter. Pourquoi? Parce que makambo aza nango besoin ya osala aokoka kosala yango te. Alors nzambe oyo atindi yo olanda biso tika azwa lokumu deja na pokwa ya lelo. Ceux qui okolanda biso na pokwa nde, ceux qui pe okolanda na tongo kaka wana nzambe azwa lokumu. Alors ndenge nini to pe nani oyo ayebi oyo ifo atia makanisi epa na ye ke ndenge naza awa il faut nazala na délivrance, il faut nazala délivré. C'est que en français bazolobi qui a besoin de la délivrance. C'est pourquoi tozokende kotalisa yo quelques makambo oyo peut-être okoti pena na kati ya vie na yo otali. Soki makambo oyo tokotala tokoloba eza pe kati na yo, c'est que réellement malgré ozomona nano on dirait ozo vivre mais tu as besoin de la délivrance. Nde nazokende ko énumérer quelques points. Eza belé tellement tokoka koleka na nyonso te, mais du moins na muke tokoloba nzambe asunga yo. C'est que moi na mpunda o bazoloba to punda o bazoloba waza kokangama eza lelo vie ya mutu mutu pe aza kokangama. C'est que en soi premièrement mutu oya koyeba ke ndenge naza wana naza kokangama naza besoin ya délivrance. Mutu oyo azolanda nga sikoyo oyo po a comprendre que nga nazali parmi bato il faut bazala délivrer. C'est que point ya liboso ezali mutu oyo celui qui remarque des échecs répétés na vie na ye. C'est que ya liboso ozotala na vie na yo bare échec mbala na mbala nyonso ozosala ezosuka kaka na koéchouer. C'est que ba échec répété dans la vie eza signe oyo ezolakisa ke oza na besoin ya délivrance. Échec répété c'est que eza na mutu mosusu ata makambo oyo bato baosala ya facile asali ya réussir mais yo so osali yango okoéchouer kaka. C'est que domaine nyonso na yo soko osimbi ekoéchouer. C'est que influence ya ba échec répété na vie eza kotalisa ke oza pe besoin ya délivrance. Parce que eza na mutu mosusu a échoué après a réussir, a échoué na 2 a réussir na 4. C'est qu'en réalité ozokende ko continuer, mais dis-moi tango ozoya komona pe okomi o réussir na moko
mais échoué na 3. Ah, keba déjà ekomi mabe. Et peut-être vie na yo tango za kotambola na mokili. Elo nyonso sala échoué kaka. Eza signe oezola kisake tu as besoin de la délivrance. Signe ya mibale, celui qui a une vie médiocre, mais eza comparable na ba vie ya batu ya kati ya libota. C'est que ozo mene vie ya pasi, mais vie yango ya pasi. Tango ozo compare na batu boza na bango na kati ya libota, oke komona ke bino nyonso boza presque na même vie. Par exemple, mama abalaki libala ekufi. Yo pe mwana mwasi obali pe. Omoni pe libala ekufi pe ozongi encore na ndako. Faire attention, vous en avez besoin de délivrance. Parce que, ok, kokuta ke, maman peut-être rabota na basi, na mibali misat. Yo pe déjà, ya liboso, bopanza ni ozongi nandako. Ah, obandeli ya mibale. Faire attention, vous en avez besoin de délivrance. Malgré ozomona, ozan pe na mwa chance à kozwa mibali. Bazo mema ope ka atobal. Mais kobal yango pe, ya ozokota na profondeur. Eza mariage te, bakangi yo ka na makasi. Po olandi pe mama, ye pe babala ki ete. Quand ndenge wana yepe yope ezuyo et ozotala pe grande sœur kaka na formule wana petite sœur pe azoya sima na yo kaka na formule wana c'est que eza signe o ezola kisake tu as besoin de la délivrance wana eza ya mibale otolobi ke mutu azomene vie médiocre mais vie yango eza comparable na bandeko mosusu baza aux alentours na ye. C'est que les autres ont besoin de délivrance. Nengo olanda biso. Mais kako talaka, tolobi ya liboso, mutu azo remarquer ba échec mbala na vie. Mais kako tala vie ozo mene, ozo réussir to ozo échouer. Ceux qui oza ko échouer mbala na mbala, yeba ki oza na besoin de délivrance. Ndenge toye na pokwa oh, eza juste pona yo yo ndoza ko kangama. Nde Jésus apesi ordre il faut fungwama. Yango toza ko benga yo dimanche oyo toza na service monene wana ya délivrance, toza na bambili. Je crois adresse na biso angwana topesaki déjà toza na bambili 187 tozali entre Sayo na 24 pembeni ya Molar na commune ya Ngiringiri. Tango ozomona ba échec répété na vie keba message eza pona yo kokanga motema te yaka Nzambe asunga yo. Alors deuxième position tolobi mutu azo mene vie médiocre vie ya passe ya ba difficulté mais vie yango eza comparable na bandeko mosusu na kati ya libota. C'est que otala yaya peut-être abalaki te age eleki yo pe obala te age pe ezokende na koleka leki pe aobala te age ese pusani keba oza na besoin ya délivrance ndenge ozolanda biso. C'est que lelo ndenge oyoki biso wana soki okangi motema c'est-à-dire peut-être pe osutuki ta yango ya suka kaka yango parce que mwana mpunda wana mpunda tangu Jésus azoya tout cette fois-ci eza tour ya suka ondenge Jésus oleka wana awakene ba moko pe babomi ya mati. Alors soki kaka mpunda o a risqué kotikala na singa c'est que atikali libela peut-être ndenge olanda biso oza na ba vie ya bongo c'est que Nzambe atindi olanda biso po motema na yo emona pe sengo ya bonzambe c'est que Nzambe akoki kotinda moto ya konyokwa mate. Alors, yamisatu eza na mutu azo mene vie moko ya célibat moko ya prolongé ndenge bato français balobaka. Célibat prolongé, c'est que en réalité célibat eza na deux formes. Forme ya liboso ya célibat, mutu akoti ndako ya libala me ba parents bazwi dot te. Yaya ozana waka célibataire. Parce que en réalité Nzambe azo reconnaître mariage eza kaka tango mutu aye apesi ba parents ya mwasi dot. À ce temps-là, on dit que mutu abali. C'est que mutu muso akozala okotaki na ndako wana kuna babala kiyote. OK, bobundi boswani bokabwani ozongi. Musu pe aye kozwa yo. Kaka bongo azongi siyo. Musu pe aye kozwa yo azongi siyo. Yo peut-être ozolo ba moninga obali nanu te, oza célibataire. C'est que eza célibat prolongé. Ne ezo kende komelika kolekisela yo ba temps o sutuka ereleki moyen mutu aya kobala o sweza te po ata mabala ozo mona ezala kape na age babala ka mutu. Na ndenge oza nanu bongo profiter libela faveur ya Nzambe ekota na vie na yo. Alors deuxième forme ya célibat ezali célibat ya mutu ata bandi na mutu basuka ka bango mibale.
jamais mobali akoya kopesa ata mwa prédote ata mwa boye rien na ndako ya libala pe akoma te kaka bobandi mwa barelation bongo ya bino na bino ndenge bokobunda pe kaka kuna na nzela bokabwani okuta mutu nanu baparent ya mwasi bayebi mobali oyo te me mwana mwasi ti na nzela na butu boye mobali azogiflaka ye mobali azofingela ye na baparent oyo nanu bayebi c'est que célibat na niveau moko impossible alors age esi epusani déjà yeba ke eza célibat prolongé c'est que oyo wana ezolongwa ti na célibat ezoya kokoma célibat ancien c'est que célibat moko oyo ekomi na bamikolo ebele célibat ancien ayaya bongo te oza na besoin ya délivrance parce que nzambe ntango atindi yo surtout ndenge oza mwana mwasi aza créé sur mesure avant yo ya basi basalaki mobali na yo mobali no déjà azali nde omona bafaye mosusu oyo na regretaka mwasi aza mokolo wa mobali c'est que basalaki mwasi avant mobali wana ezalaka te mais du moins ekoma déjà alors on n'a pas de choix tozokende kolandaka kaka bongo po moto amoni choix eza te atali nasuka nanga kaka ata na nzela ya mokuse nzela wana ya mokuse okosutuka mpe ememi yo na lifelo c'est pourquoi nzambe azobenga yo ndenge ozolanda biso soki tant ozomona age ezopusana libala ezoya te yaya keba tant na yo déjà ekomi c'est que ezali batu oyo baza na besoin ya délivrance ozovivre célibat prolongé oza na besoin ya koya kozala délivré parce que eza na singa ezokanga yo singa wana na vie na yo ekokomplike yo vie soki ozwi conscience te c'est pourquoi nalobi ke zwa conscience ya vie alors quatrièmement tokokende kotala nani oyo aza na besoin ya délivrance ezali oyo azali pris par un esprit ya dépense yaya mutu asalaka aosutuka soki nanu bapesi ye mbongo te bafuti ye nanu te mambo ezala nango te mais soki kaka asimbi kaka mambo jour azosimba mbongo nde maladi ekoti na ndako jour azosimba mbongo nde besoin moko ezoya kokota kaka po asutuka adepense mbongo atikali maboko pamba non c'est un esprit ya dépense c'est que oza pe na besoin ya délivrance ntango ozotala na vie na yo osimbaka mpe mbongo baofuta mpe yo mais osutuka ndenge ka mbongo esili otala na maboko eloko osali na mbongo eza te mais mbongo esili eza molimo mabe ya dépense c'est que ezolakisaki oza mpe na singa c'est que oza na obligatoire veut dire oza na besoin ya délivrance nzambe oyo toye koteya yo na pokwa aza nzambe oyo alingi moto anyokwama te parce que alobi oyo nyonso aza ya nzambe bolamu eza mpo na ye mais yo oza na mokili pourquoi vie na yo ezokoka kobonga te c'est qu'il y a des choses oyo efo elongwa na vie na yo eza na singa wana nde ezokanga yo c'est que oza na besoin ya délivrance na kati ya vie na yo alors eza na cinquièmement celui qui connaît toujours des finalités malheureuses mutu mosusu akozala akobanda likambo bien mais na katikati mpe ekomi mwa bien mais suka na yango efo ebeba yaya si ezokotakisa ke ata vie na yo mpe ndenge ozokende wana osutuka mpe avant fin ebebi c'est que eza na bato akozala pour le moment aza mpe na mwa possibilité aza na mwa moyen aza na mbongo mpo na ye bamateya oyo ekipe ye te selon ye parce que aotala boye aza na mwa mbongo yaya lokola oza na esprit ya il faut finir kaka na kolela bien aimé osutuka mpe mbongo esili yango wana ozomona lelo tokoki kozala na bato mosusu otala ye boye bayataliso bayebiso babi omoni oyo azalaka mutu komona ndenge akomi boye te c'est que déjà bango moko mpe bakalifie yo ke olongwe mutu bon olongwe mutu okomi nani c'est qu'il y a des choses oyo ifo koboya na vie ntango ozolanda biso sikoyo eza nzambe atindi yo eyelakisaki oza na singa okoki kozala oza na vie ya malamu mais meka kotala na makambo osalaka soki okendaka kofinir kaka na mabe okobanda malamu ti avant finir il faut mabe ekota yebaki oza na besoin ya délivrance c'est que oza na devoir ya koleka wana na bambili 187 parce que faveur ya nzambe il faut ekota na vie na yo okende kokuta mosusu oyo baza na besoin ya délivrance bacouple babalani normalement baparent bazwi dot bakei na civil bakei na commune nyonso wana esalemi mais na ndako na ntongo baswani na pokwa baswani
na moi baswani makambo baswani laka o landela c'est que makambo ya tina te mais ezo mema bango na koswana butu pe moi c'est que entre bango mibale eza na moko azana no délivrer te alors lokola balobi mibale o bakomi moko c'est que pouvoir ya oyo aza délivrer wana te ekobanda ko ramener oyo mususu fin de compte pe boko bambana ndio sutuka pe divorce ekoti avant bokoma na niveau wana il faut koyeba koluka nzambe oyo aza nanu délivre te nzambe akota na vie na ye pe azwa délivrance c'est que ndenge ozolanda biso soki okozala pe na bacouple ya bongo boswana par jour ata 4 fois nde omona bandako ya mutu ntango abimi ake kotambola na bakamarade na ye non aza mwa koseka soki kaka aye kokoma kaka na porte po akota na porte ya lupango akoti na kota kodi si bamakambo basode ebandi eka alobi nakoti na formation moko omoni koseka esili mutu achange forme alors eza na baesprit ya mabe oyo ekotaka na bavie bongo yake otala peut-être idée na yo yango wana te mais ozoya kokoma na niveau wana parce que eza na baesprit ya mabe oyo ekoti mpona kokomplike yo vie bien aimé ntango ozovivre makambo ya bongo oza na besoin ya délivrance atako oza nanu na kimia ndenge ozokanisa ke oza na kimia yaya position mususu ya mutu koyebaki aza na besoin ya délivrance c'est lui qui subit des humiliations répétées mutu à tout moment azaka humilié likambo nyonso akosala il faut esukaka na humiliation vie ya déception de temps à autre aza toujours déçu nyonso akosala ata akutani na mutu amabe aozalaka déçu akutani na mutu malamu aozalaka déçu akutani ata na babisika oyo batu nyonso baokende baoseka ye akozalaka déçu vie ya déception ya bongo ezali vie ya mutu oza na besoin ya délivrance ndenge ozolanda biso makambo nyonso osalaka esimbaka te yaya kokanga motema te tozobenga yo na bambili toza na aveni bambili 187 entre sayo na 24 dimanche oyo kaka dimanche oyo musala munene eza wana il faut vi na yo efungwama tokende na batemps ya kofete ofete comment parce que lokola ndeko azwaka toujours so abandi akobanda na bien mais akosukaka na kolela lela mais année pe tobandaki déjà si toke kosuka na suka ya année c'est que okoriske pe osuki année oyo na kolela non il faut dire non à d'autres choses c'est que ndenge olanda biso lelo nzambe atindaki yo po omeka ko comprendre comment vie ezali c'est que eza na mususu o comprendre que oza na besoin ya délivrance c'est que eza na mutu mususu akoki kozala avandi na ye bien mais mwa maladi ebandi baninga nyonso bazali ata abeli ameli mwa para maladi esili mais yayo omeli para esili te obakisi esili te olongwe na hôpital ya quartier okomi na mwa bahôpital ya minene ti fin de compte obimi na libanda ya mboka parce que mwa mbongo ezali mais maladi oyo koma ezokoka kosila te ozomela kisi ezosila te yaya elakisi ke singa ezali oza na besoin ya délivrance quel que soit oza na bapossibilité mais oza na besoin ya délivrance ndenge ozolanda biso c'est que tomati na pokwa oyo tozotalisa yo kaka quelques points oyo mutu il faut acomprendre que vie na nga malgré ndenge naza boye naza na besoin ya délivrance c'est que nzambe oyo atindi yo olanda biso ayebi pourquoi atindi yo olanda biso eza na bato mususu 7e point 8e point plutôt eza na mutu celui qui mène une vie donc aza na désordre ya sexualité ye na quartier nyonso na mboko aza na mobali soit aza na mwasi omona mutu mususu aza penza bien habillé mais ozoya kokuta na mwa mutu yango aye kovanda na ye otala boye olobi me oyo penda koloka oyo bien nini oui mutu ya boye aza na besoin ya délivrance c'est que aza na bamboka tozali oyo na lemba aza na mobali to pe aza na mwasi na gambela aza na ye na ngiringiri aza na ye na komini nyonso aza na non yaya atako ozobanga nzambe te na bamaladi obanga te
C'est que eza volonté na yo te, mais il y a un esprit ndeye ko s'imposer na vie na yo. Alors on a besoin de délivrance parce que faveur ya Nzambe il faut ko na vie na yo. Nde moni Jésus azo yebisa ba disciples bibo kende bokokuta bokuta mwana bokuta meme oyo bokuta mpunda oyo bokuta ndeko oyo bokuta yaya oyo bokuta mama oyo bofungola ye singa. C'est que autozo énuméré ba oyo bazali parmi bato bazala kokangama. C'est que tant ozoyoka makambo tozoloba oza na kati veut dire oza na besoin ya délivrance, il faut Nzambe alola akita asunga yo po bolamu na Nzambe et ciblé yo à partir ya sikoyo pe faveur na ye ekota. Alors 9e mutu oyo faut azala na besoin ya délivrance, mutu aza na vie ya recommencement. Nyonso asalaka il faut abandela po ya liboso wana osala ti ekobeba abandeli mususu. Atiki oyo akontinue mususu ti aza na facilité ya kozwa soki libala aza na facilité ya kozwa mais aza pe na facilité ya koboma yango pe ebandeli mususu. Vie ya recommencement makambo nyonso na ye il faut abandela kaka, il faut abandela esika moto asali une fois réussir mais ye il faut asala ata 3 fois mpona koéchouer kaka. Non, oza na besoin ya délivrance ndenge ozolanda biso kosala sembla te ya mutu peut-être ndenge tozomona bien habillé na libanda mais na kati azolela le. Non, okuta mutu aza na veste ndenge nama nazalaki le sur rien. Azalaki mutu mokonzi penza. Mboka mobimba babangaka ye. Or na kati na ye azalaki malade. Yaya kolanda ba veste ozocha poso na libanda te. Mutu ezande kati. Tango ozolanda nga même na conscience na yo, omona vie na yo ke okomi na ba complication moko boye. Oyo eza normal te. Kolanda te po bazobenga o mokonzi. Naman azalaki pe mokonzi. Mais Naman oyo heureusement azalaki na ba conseiller ya malamu. Naman azoya epa na Nzambe aza na ba décision na mutu na ye. Alobi nakantaki akobima ya koyambanga orke azoyebisanga nakende kosukola. Yaya asiliki me ba conseiller na ye ba ebisi yaya alobi na yo likambo moko agrave te kako koya na mai. Kitisa motema koya na mai. Naman akitisi motema akwei 2 akwei 3 4 5 fois atali me ma yango ayebisi fin de compte ba conseil elekie pe a réussir vie à cause ya ba conseiller kolanda te parce que oza bien habillé mais tala nakati parce que mutu ezali tango oza na batu te mutu ezali tango ozoya kofandaka yo moko na moment oyo vandi yo moko tala siko vi na yo ozo mene vini ya mabe to ya malamu. Est-ce que kati na yo esengo ezali tokolela lela? C'est que naba o nyonso totangi tosukisi ata na 10 wana kaka parce que eza tellement ebele eza na batu mususu ye ata esika batu bazo vivre yeso ka komi pasi ekoti ata esika batu bazana kama makambu na bango ezo réussir soki kaka ye akomi ebebi yaya eza singa. Oyo mona peut-être mutu musu banda musala wana baninga bazoya sima bazomata ba grade bazoya sima bazomata grade ya ye grade ezala intact kaka. C'est que aokende ko comparer na famille tant musu mutu pe amata azate yaya eza singa. C'est que oza obligé ya koleka délivrance parce que Jésus a le bibo kende bokokuta pe bofungola et Bible le bi tangu bakendeki effectivement bakutaki bakutaki mutu azala kokanga nepe ozolanda biso peut-être na ba camarade ozosala semblant mais tango ozoya kovanda siko yo moko mekana nikotala vie na yo ba situation oyo ozobandelaka souvent pourquoi ba échec oyo ezokomelaka yo na vie pourquoi est-ce que nyonso oyo ezoyela yo pona nini tango ozoya kotala pembeni na yo ozokuta peke situation yo za nango ndeko kuna za nango kuna za nango boza même famille est-ce que ezokoka kotalisa yo quelque chose te maladie ezalaka pe mutu abeli abiki mais yo awa ozo maladie ozomela kisi ozobika te ozozela nini siliwa kaka nde ezoya mais du moins avant okufa Jésus atindi olanda biso ke faveur na Nzambe ifo ekota na vie na yo. C'est que dimanche oyo ndenge ozomona eza liboso kaka gloire ya Nzambe ifo ekota na vie na yo. Makambo nyonso totangi oyo bien aimé source na yango ezali parce que tant tozoya kotala na Bible na Ézéchiel Ecclésiaste plutôt chapitre 8 verset 9 Bible lobi na biso j'ai vu tout cela et j'ai appliqué mon cœur à tout ce qui se fait sous le soleil. Il y a un temps où l'homme domine sur l'homme
pour les rendre malheureux. Oh, bien aimé. Oyoki ke ba situation nyonso to uti kotanga eza ba malheur o batu bazo vivre. Or en réalité, Bible lobi il y a un homme qui domine sur un autre. C'est que malheur na vie ya mutu ezalaka na mutu sima na yango. Veut dire tango zo mona mambo zo sala ezo simba te, derrière ça il y a un homme. C'est que tango zo ya ndo moni Jésus a prévoir alobi tango bokende. Soki batuni bino bolo baka kolo na yaza na besoin parce que Jésus ayebaki ke mutu akangama pamba te vi wana ekomeli yo eza pamba te mutu aza sima mais dis-moi ndenge ozolanda biso toza besoin ya koyeba mutu akangi yo te biso tozoyaka na ordre de Jésus apesi tofungola kaka yo c'est que osambeli trop makambo esimbi te parce que ozalaki koluka nzambe mais tout oyo nde nzambe aye koluka yo parce que alobi si quelqu'un vous dit quelque chose vous lui direz le Seigneur en a besoin. Nzambe a comme il a besoin na yo. C'est que souffrance wana ya yo kokipe yango siko te ningo zolanda. Fungwa makaka dimanche koma wana na Bambili 187. Faveur ya Nzambe il faut que na vie na yo touro. Parce que tant que tozo kita banda na 31 na 35 na kanitso landa ki lecture. Bible ezotalisa biso kuna moto yo tango ba fungoli esinga. Ya azalaki ceinture présidentielle. Azalaki moyen de transport oyo ezomema Jésus mais tala niveau azalaki akokangama pe akangamaki wapi na nsima ndako nde omona vi na yo eza na bato mosusu baoseka yo lelo baza ba oyo bakooseka yo te mais dis-moi nasepeli na Jésus mpo atindi yo olanda biso mpo ekomi na temps mpe ya yo kofungwama kaka ba oyo basekaki yo bakoya kochange maloba tika ba oyo nyonso basekaki yo bakomprendre déjà ke Nzambe akomi kovisite yo. C'est que ndenge olanda biso oza na devoir ya koleka na Bambili 187 parce que musala munene eza wana ya délivrance il faut fungwama ekomi na temps Bible lobi tango Jésus atindi bango bakei bakuti pe punda kangami a exécuter pe ordre ya Jésus maloba epesami bafungoli ye baye pe na ye punda oyo abandi vi ya esengo oyo ataba oyo bafungolaki bazalaki na vi ya bongo te parce que tango aye Jésus amati likolo na ye Jésus amati bamatisi bilamba likolo Jésus avandi likolo ya mpunda likolo ya bilamba batu baotanda bamaputa na mabele bachemise baotanda na se olie Jésus amata likolo ya maputa nani azomata mpunda oyo c'est que mpunda oyo azalaki ya kokangama mais tango akutani na Jésus vie échangé bien aimé je t'assure. Dès que tu nous suivis maintenant, quand Ozo Koma wana na Bambili 187, je vous assure que la parole Oyozo Yoka Siko et que changer va donner na vie na yo parce que comme il y a un moment où il faut nzambe pe a sala quelque chose na vie na yo tant ba fungoli mpunda abandi vie oyo nano amenate ya souffrance elongwe mbala moko ekatani c'est que nengo olanda biso lelo ezala malade ezala chômage ezala célibat vie nyonso ya yo oyo compliqué et katana déjà ka ndenge ozolanda biso wana parce que ya mpunda pe katanaki ka direct vie ya pasi etikali mbala moko akoti na vie ya kosepela abandi kotambola bato baotanda maputa bazoyemba banzemba baoyembela Jésus mais yende azozo honneur wana tika apartia lelo bisika ozaki akokangama munduki moko ebeta déjà singa wana ekatana c'est que ndenge olanda biso toza na Bambili 187 faveur ya Nzambe eye po bolamu ekota na vie na yo lelo tomataki juste kotalisa yo comment mutu akoki kolongola souffrance na vie c'est que mutu pona kolongola souffrance na vie na yo il faut sikoyo koyoka la parole oyo zoyoka oyo après omitiki epa na Jésus akamba yo c'est que tango ozoya na Bambili ozoya omitiki na maboko ya Nzambe oyo alongisaka bato aolongisa yo pe dimanche wana na poko tango ozozonga na ndako nde okokomprendre ke obandaki kolekisa tana yo pamba or Nzambe aza na mokili pasi nyonso ekotela yo complication na vie ezala célibat chômage ba maladie ba makambo compliqué nyonso ya yo ebandelaka kaka zéro esprit ya recommencement il faut ekanga bisaka ye libéré yango eza ordre de Jésus a signé alobi bokende bofungola ye c'est que ndenge olanda biso wana eza juste mpona bofungwami na yo alors nalobaki ke oza na stylo wana osi ozwaki adresse na biso toza na Bambili 187 entre Sayo na 24 musika te na Molar. Alors ndenge osi ozwi adresse verset pe ozwi Bible lobi bokende bofungola bango c'est que ndenge ozoyoka biso wana eza juste Jésus atindi po ofungwama et je vous assure tango ozokoma wana na Bambili nde okocomprendre ke
na nyokwami pamba or que lobiko eza kaka. C'est que comment mettre la fin à la souffrance, il faut d'abord accepter Jésus. Jésus, c'est cette parole que nous vous enseignons ce soir. Nengozoyi okawana yango nde ezomema yo na kofungwama. Tangu kaka oyoki yango, osaleli yango, yaya na lobi vi apasi ezosili. Singa wana ekangaki yo na nsima ndako ezolongwa. Pe ozolongwa mbala moko na nsima ndako, okomi en public. Tout le monde bakomona yo pe bakoyeba yo, bakobetela yo maboko. Onyokwami trop, ekomi tempe ya bolamu na Nzambe. Ekota na vie na yo. Alors, tolobi ke toza na bambili 187, tomati juste pour na kopesa yo invitation. Invitation oyo eza pour na dimanche. Je vous assure, oza kofungola kaka motema na yo, ozokoma wana na bambili. Faveur ya Nzambe ezokota. Dimanche kaka oyo. Toza nelo tosingaka wana te, kaka présence na onde okoma. Singa ezokata na maloba elobami. Onyokami mingi, je crois to énumérer ba quelques points. O ezotalisaka ke mutu aza na besoin ya délivrance. Peut-être olandi biso na katikati, tolobi ke vi ya mutu ekangama pamba te mutu azalaka nsima. Alors, mutu lokola akangaki yo, c'est que mutu moko pe akofungola yo azali. Soki diable akanga yo, Jésus aye lelo po afungola yo. Grade na yo emataka te. Pourquoi? Bato baye nsima bazomata. Yo okomata te mpo na nini? Ya yo mumbongo ekweyaka kaka. Obandeli fo ekwe, obandeli fo ekwe. Oza pe na chance ya kozwa musala. Me musala ngo pe okozwa eumela te. Kaka ozwi ekatani. Ebebi oke kuna, ozwi mususu. Ebebi oke kuna, ozwi mususu. Ebebi. Non, eza vi ya mabe oyo ezotalisa ke mutu aza na besoin ya délivrance. Ba échec ebele na vie, échec répété ezali signe ezolakisa ke mutu aza na besoin ya délivrance. C'est que olandi biso ezali émission détachée. Eza émission de délivrance. C'est pourquoi ozo katozolo baka makambo ya délivrance. Tango pe okoya okovivre pe délivrance yango. Yango na lingi bisko ozali na stilo na yo wana ozozwa numéro na biso. Parce que tozali en direct pour na sikoyo. Ozozwa numéro na biso. Toza en direct pour na sikoyo. C'est que faveur ya Nzambe ezokota na vie na yo soko bengia tozolo ba maloba likolo na yo. Et tozozela wana bambili 187 dimanche délivrance à makasi ezawana. Numéro na biso ya liboso toza na 081 92 035 94 081 92 035 94. Toza na deuxième numéro na biso wana eza numéro ya WhatsApp. Soki ozolanda biso na WhatsApp okozwa voice, okoki kozwa nyonso et kosunga pe yo. Toza na 099 140 56 36. Wana nde ezali ba numéro na biso. Tango ozobenga pour le moment, tozoloba maloba likolo na yo parce que bientôt là tokosite. Alors faveur ya Nzambe kota na vie na yo. Mais dis-moi zwa numéro wana. Tango kokoma wana soko bosani adresse toko okobenga na numéro wana okozwa l'homme de Dieu akorienter yo. Lelo toyaki kaka kotalisa yo ba signe oyo ezolakisa ke oza na besoin de délivrance. Je crois totalisi yo nyonso. Alors numéro na biso na lobi toza na 081 92 035 94. Toza na deuxième numéro na biso ezali ya WhatsApp. Tozali na 099 140 56 36. Allô? Allô, bien-aimé? Toza lelo pena na bapele ebele te. Yango mwen tokomiti na suka. Toyambi yo po yo oloba kaka. Olobi kombo nani obengi wapi? Oui, olobi ni bien-aimé. Eza normal te. Le kaka kana bambili. Dimanche yo makambo nyonso wana ekosila yo. Ok? Bon, ozoluka église te ozoluka nde Nzambe. Ok? Le tout n'est pas de prier, mais c'est surtout d'être exaucé. Tozoluka esika Nzambe azali. Alors, faveur ya Nzambe faut kota na vie na yo. Yango na lobi numéro na biso toza na 081 92 035 94.
Alors tomataki juste kopesa yo kaka invitation dimanche musala munene eza wana na bambili 187 faveur ya nzambe fo ekota na vie na yo. Alors émission oyo olingi okontinue kolanda yango toza na YouTube tozali juste obeti la joie du ciel TV pe faveur. Allo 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 oza appel ya suka po lelo toyaki mpena makambo ya bappel te oza déjà en direct. Allo bien aimé toyaki lelo bappel te du moins soki déjà kaka ndenge okotaki okoti. Alors nalobi ke tokomi koshite adresse na biso toza na bambili 187 tozali entre Sayo na 24 na commune ya Ngiringiri musika te na Mola. Numéro na biso tolobi 081 92 035 94. Appel ya suka pe to clôturer. Allo oui bonsoir obengi wapi kombo nani? Alobi nini papa Gustave? Turo eza autorisé te yango tozela oyo na bambili 187 dimanche oyo musala munene ya délivrance eza wana. Amen. Tozali déjà à partir ya 9h juste tobandi mais moto aza na besoin ya koleka na prophétie déjà à partir ya 7h30 azali wana aleki na prophétie. Ok, nzambe na lola amona yo. Ah bien aimé, pardon, toyaki lelo appel te tozo chité déjà. Allo allo aya nzambe monana kati na bana na yo oyo nyonso alandi biso bolamu ya akompanye ye lokumu ekozonga epa na yo na kombo na Yesu. Amen.